Shalom, shalom, peuple de Dieu, mbote, bonjour, bonsoir, na motili mobima, esika nyonso tokutani, mbote na kombo na Yesu, toezongi na plateforme na biso, tosali mikolo ebele tokutani te, mokolo ya lelo ya dimanche, toye kozongela thème na biso tointroduiraki ezali la grâce triomphe le péché. La grâce triomphe le péché, totiraki yango na mokanda ya Romains chapitre 5, verset 17 à 21e verset. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Si par l'offense d'un seul, la mort a régné par lui seul, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront-ils dans la vie par Jésus-Christ lui seul. Ainsi donc, comme par un seul offense, la condamnation a éteint tout le monde, tous les hommes. De même, par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Car comme par la désobéissance d'un seul homme, beaucoup ont été rendus pécheurs. De même, par l'obéissance d'un seul, beaucoup rendus justes. Or, la loi est intervenue pour que l'offense abonde. Mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Afin que, comme le péché a régné par la mort, ainsi la grâce règne par la justice pour la vie éternelle. Par Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, mokanda na biso elakisi biso lolenge nini grâce wengolu oyo tozali kokutanisa yango na bomoi ya moko na moso. Totali apôtre Paul apesi biso exemplaire oyo ezali bavole mibale, atalisi biso na canal ya Adam na canal ya Jésus-Christ. Na canal ya Adam ya nde esika canal ezali kufa eutela. Adam badesobeyaki na mibeko ya Jésus, mibeko ya Nzambe nde makambo ebeba na mokili. A travers motu moko wana nde akotisa masumu na mokili. Tango Nzambe abandonaki bango, atikaki bango, mpona nini? Désobéissance oyo batalisaki liboso ya Nzambe na biso, nde Nzambe atikaki bango. Adam, le péché et la mort sont entrés dans le monde. Tu introduiras qui déjà, tu l'as qui ça qui lolenge nini, masumu et yaki rota na mokili. C'est à travers Adam. Tout à ça qui, canal à Jésus-Christ. C'est la grâce et la vie éternelle ont été offerts à tous. C'est les passages révèlent le pouvoir libéral de la grâce divine, c'est que le péché a détruit, la grâce restaure et les surpasse. Bien-aimés dans le Seigneur, na canal à Jésus-Christ. Tango Adam basumuki Jésus Nzambe abwakisi bango, masumu ye na mokili. Adam bamoni pasi eleki na mokili. Mais Nzambe atikaki bango libela te. Nzambe atali na mawa na ye alobi non, ifali na songa bana na ngai na kotika bango ba vivre na vie oyo bazalaki nango te, na vie oyo bazali nango te, nde atindeli biso Jésus-Christ qui est le chemin et azali sauveur na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi bien que Jésus-Christ azali libérateur, azali oyo aye kolongola biso na bowumbu, aye kolongola biso esika tobungaki, tozangaki tina, tozalaki déjà rejeté, tozalaki lisusu na valeur te. Jésus-Christ aye racheté biso po te tozwa valeur liboso ya makambo nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, solandi histoire malamu na Biblia bazali kolakisa biso lolenge nini mutu azalaki na kati ya jardin d'Eden, lolenge azalaki chef ya biloko nyonso, ya banyama, ya bandeke, donc eloko nyonso ezalaki na jardin.
l'homme était le responsable. Mais ntango yaki masumu yaki kosalema na mokili yango moto responsabilité wana esilaki. Banyama bandaki lisusu kotosa ye te, mokili ebebelaki ye, me nzambe na mawa na ye yango atindelaki biso moto oyo akorachete biso, moto oyo akolongola biso na mabe wana mpo te tokóma bato malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, lolenge nini Jésus Christ alakisi biso te azali libérateur. Libérateur azali moto oyo okomaki deja na suka na likambo ozalaki kokutama nango, aye kopesa yo, kosauve yo, kolongola yo na soni. Ndeko na ngai ozalaki kobela, peut-être exemple typique na kopesa okwei moya ya kotelema ezalaki te, moto aye asimbi yo na loboko atelemisi yo. Nyonso wana ezalaki moko na libérateur. Moto asovaki nga nazalaki deja na suka, moto asovaki me libérateur wana azalaki koyebisa yo aleki balibérateur nyonso aza kaka Jésus Christ. Soki ondimeli ye, soki okoti na mozindo na ye, nde okoyeba lolenge nini azali libérateur. Bien-aimé dans le Seigneur, tokoki koumela te tobandi sikoyo na premier point na biso ezali par un seul homme le péché est entré dans le monde. Wana tokotala na verset 17 na 18. Adam, le premier homme, a désobéi à Dieu. Cette désobéissance l'a ouvert la porte à la mort spirituelle et physique. Balakisi biso lolenge nini Adam atambola. Lelo ezali Adam te, lelo ezali ngai. Ozali kotala nga, lelo ezali yo, ozali koyoka ngai, lelo ezali biso totika na mokili nde tozali na problème oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, nini ekolongola biso na kati ya désobéissance, nini ezali kolongola biso na relation na Nzambe, ezali masumu tozali kokometre, ezali mabe oyo tozali kosala nde ezali kolongola biso na relation na Nzambe. Donc ezali kosenga to produire malamu, ezali kosenga tosala oyo Nzambe azali kolinga tosala nde ezali production malamu mpona Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, sotali na mukanda Genèse chapitre 3, okomona parobi un seul acte de désobéissance, tous les hommes sont devenus pécheurs par nature. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali basumuki, lusumu oyo osali te me babengi yo pécheur. Mpona nini? Ezali na loi ya nature ya kokota. Loi ya nature ekota nde nini? À travers Adam nde loi ya nature oyo eyaki kokota, donc spirituellement et physiquement. Mais esengaki na mutu moko esengeli aya poti arachete biso, alongola biso na bowumbu wana, alongola biso na mabe oyo toye kokutama, alongola biso donc na pasi oyo toye kokutama, bien-aimé. Donc esengeli ete to produire mbuma malamu poti tolongwa na mabe wana. Soki otali na 1 Corinthiens chapitre 15 21e verset, car puisque la mort est venue par un homme, c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection des morts. Bien-aimé dans le Seigneur, na mukanda Genèse et na mukanda ya 1 Corinthiens ezali kolakisa biso lolenge liwa eya ekosenga lisusu kaka na nzela ya mutu moko nde koya vie éternelle. Bomoi ekouta wapi? Na kanal ya mutu moko. Mutu moko nazali koyebisa lelo ezali nani? Ezali nde Jésus Christ oyo azali koproduire mbuma malamu. À cause d'une seule désobéissance, Adam et Ève ont été chassés du jardin. Leur acte a entraîné toute l'humanité dans la séparation avec Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo ezali Adam te, ezali yo ozali koyoka ngai, ezali ngai nazali koloba na yo. So totire attention te, so totamboli na ekenge te, tokozala séparé na bolingo ya Nzambe. Tokozala séparé na bolingo ya Nzambe na ndenge nini? Tango tozali kotambola na désobéissance, tango tozali kosumuka, tango tozali koloba oyo esengeli toloba te, tango tozali kopose ba acte oyo esengeli te topose liboso ya bato, nyonso wana nde ezali kolongola biso na mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, nasengi na yo poti mokolo ya lelo lolenge ozali koyoka kanalo ezali ya mabe, ezali kanal ya Adam, esengeli tolanda kanalo ezali ya Jésus Christ. Le péché d'un seul
a affecté tous les autres. C'est le principe de la solidarité humaine dans le mal. Bien-aimé dans le Seigneur, okoki mbisi moko abebisa bambisi nyonso. Okoki congélateur onatiaki, napesa exemple mosusu, natiaki biloko na congélateur, biloko ebele, sikoyo na kati ya biloko wana otiaki eloko moko boye ezalaki ya kobeba olobi ntango ese congélé kozwa malili ekozala malamu, soki courant na biso courant ekei congélateur ezwi malili te. Oyebi ke eloko ezalaki ya mabe ekutami na kati ya bambuma malamu, osutuka eaffecte biloko wana ebebi noki sanke eumela biloko na yo ebebi. Yango nazali koyebisa yo esengeli koproduire mbuma oyo ezali ya malamu, esengeli koproduire mbuma oyo ekopesa esengo, oyo ezali koproduire makambo malamu. Donc kosala oyo ezali kosepelisa nzambe, kosepelisa mpe mokili. Kolinga te osepelisa mokili sans kosepelisa nzambe, sepelisa nzambe mpe osepelisa na mokili, nde ekozala malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, koumela te na kati ya distraction ya mokili, longwa na makambo nyonso ezali kolongola yo na relation na nzambe. Donc koproduire makambo malamu ezali kosala oyo ezali nzambe kosenga, oyo ezali Jésus Christ oyo azali kosenga po tozala. Parce que ntango tozali lelo na monde ya lelo actuel, okomona masumu ekomi ebele oyo ezali inconsciemment, na conscience na yo ezali koyeba te ki nasali, mais à travers miso, à travers internet, ntango ozokota na baplace mosusu ezali kokota, omoni likambo ezali mabe. Esengeli kozala connecté na nzambe po ti oyeba lolenge nini ya kosurmonte po ti okwesa misusu na masumu wana te. Bien-aimé dans le Seigneur, koumela te, kozala distrait te na mokili ya lelo. Lelo tozali kosimba lisusu deuxième point na biso ezali par un seul homme la grâce s'est manifestée. Tosimba 18 na 19. Par un seul homme la grâce s'est manifestée. Wana azali sikoyo deuxième canal oyo tolobayelaki Jésus Christ, nde azali nzela malamu, oyo azali nzela ya bomoi. Moto andima komema mikumba na biso, andima komona pasi, andima nyonso konyokoma po ti ngai na yo tobika. Jésus Christ, le second Adam, est venu réparer ce que les premières avaient brisé. Par son obéissance jusqu'à la mort de la croix, la justice de Dieu s'est manifestée, donnant la vie éternelle à ceux qui croient. Bien-aimé dans le Seigneur, oyoki lolenge Jésus Christ oyo azali nzela malamu, oyo azali bolingo ya solo, oyo azali mutu malamu mpo na ngai na yo, andima komema mikumba na ngai, andima komema mikumba na yo, andima komema mikumba na biso nyonso mokili mobimba, sans kokipe race te, sans kokipe kontina te, sans kotala ke non basi bazali ekolo tel andima mokili mobimba komema mikumba na biso nyonso, nde aya kosala rachat, korachete biso na kolongola biso na mokili wana. Andima mikumba nyonso, anyokwama, babeta ye, batia eti na kulusu. Donc amona pasi nyonso, mon frère bien-aimé, ma sœur ozali kolanda ngai. Nini ezali kolongola biso na kati ya bolingo wana, tanke rachat malamu esi esalema. Dans Philippiens chapitre 2, verset 8 à 9, il est écrit, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi Dieu l'a soutenu, sévèrement élevé. Lokumu yaki kopesamela ye, donc bokondi nyonso eyaki kopesamela ye. Soki nazongisima bien-aimé, ntango bandaki konyokola ye, batuna bango moko babandaki komipesela ye bakombo, tanke ye moko amipesi kombo te. Bamosusu babenge azali roi d'Égypte, bamosusu babenga donc bakombo ebele bapesaki ye bakombo ya lokumu, mais mpona ke bahumilie ye, babeta ye, banyokola ye, basala nyonso po ti bahumilie. Tange kohumilie wana ezalaki deja élévation mpe ya nzambe bandaki deja koeleve ye. Nzambe ntango atali bolingo ya Jésus Christ, atali oyo obéissance Jésus Christ atalisaki, yango nde aelevaki ye.
Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ azali nzela, azali chemin oyo ezali ya kolanda ntango nyonso tokozala. Par un seul obéissance, seul le Christ, plusieurs deviennent justes. Dans 1 Corinthiens chapitre 15, 23e verset, mais malheureusement, mais heureusement, en son rang du Christ comme prémisse, le prémisse, puis ceux qui appartiennent à Christ lors de son événement. Bien-aimé dans le Seigneur, bazali kotalisa biso lolenge nini Jésus-Christ ayaki kozwa lokumu nyonso, lolenge nini Jésus-Christ ayaki kozwa bokonzi nyonso. Batalisi biso sikoyo yo na ngai nzela nini tozali kolanda, sikoyo yo na ngai esengeli tosala nde nini. Yango ya kosala ezali ete tondimela Jésus-Christ nde azali nzela ya solo, tosala oyo Jésus-Christ azali kosinga tozala, totosa mibeko ya Nzambe, tozala en harmonie, tozala bomoko na kati ya nkolo Yesu, nde tokomona nzela malamu. Nzela malamu eyaka par l'obéissance. Lolenge Jésus-Christ ye moko atalisaki obéissance epai ya nkolo Nzambe, yango nde Nzambe ahonoraki. Biso mpe so totalisi oyo ezali obéissance na Nzambe, Nzambe mpe akotika biso te, akoeleve biso. Totika masumu ya mokili, totika bapense ya mokili, totika kosepesa nzoto sans kosepesa molimo. Esengeli tosepesa nde molimo, esengeli tosepesa molimo. Nayebi fois passé so totali na thème, tozali na thème ezali koneti Dieu, balakisaki biso lolenge nini ya koyeba Nzambe. Esengeli koyeba Nzambe, epona oyeba ke ngolu epeselami ngai fo oyeba Nzambe. Soki oyebi Nzambe te, okozwa ngolu wana te. Ngolu wana bazwaka yango à travers canal ya Jésus-Christ, nde azali nzela oyo ezali kopesa biso ngolu wana. Grâce epeselami epai ya Jésus-Christ, pasi liwa nyonso Nzambe alonga yango, pasi nyoko nyonso Jésus-Christ asi alonga yango. Bien-aimé dans le Seigneur, totika masumu, totika haine, totika kotonga, totika ekobo nyonso en général oyo ezali kosenga kolongola biso na kati ya relation na Nzambe. Ezali kosenga bien-aimé tose confie na Jésus-Christ. Donc tokota na losambo, kose confie na Jésus-Christ ekomipesa kotangaka Biblia, kosambelaka, donc komeditaka Bible, nde ezali kosenga tomeditaka Bible tongo pokwa moi, tango nyonso ezali libre fale komeditaka, kotanga Bible, komedite Bible te, kotanga Bible kola livre oyo ya mokili te. Bible ezali makomi moko ezali à part na ba livre mosusu ya mokili, ezali kosenga omedite. Tango ozali komedite, Nzambe nde akosala yo ngolu ya kokota na mozindo po ti oyeba pense ezali nini oyo bakomelaki na kati ya makomi na kati ya Bible wana. Ndeko na ngai, nasengi yo sala effort ya kolongwa na kati ya faiblesse, na kati ya distraction, po ti oyeba Jésus-Christ lolenge nini azali nzela ya bomoi.